haram ekokota tamu haram ekokota eske awa na moske na bizo tozala bato basala ka mombongo te akasi bawajaka eh ba mama ezana bazali mosusu bazali bala pona musala na yo bongama pona kopesa 1:40 na nzambe subhanahu wa taala pona nini ndetina ya nzambe kokela yo opetola motema na yo parmi biloko oyo opetola yo ezali kotika mabe na kosala malamu okomona baverse ebele aqimu solata wa atu zaka botelemisa losambo mpe kosala nini baladi bosambela te aqimu ezali kosambela ezali kotelemisa nde napesaka explication kosambela na kotelemisa biloko mibale kotelemisa eliki koloba nini. Il faut que respecter ma condition et l'obwana, peut qu'on respecte ta et l'obwana, peut qu'on kate un moté, ceux qui s'en pilèrent, voilà, on télévise sur le sang. T'as qui bille? Né signification, on télévise sur le sang, vous savez quoi? Ceux qui ont s'appelé à Zouli, à Sulé, on s'appelé à Acte, et les cas qui gagnent dans un an qui quelque part, qui boutou, là, il n'a pas l'air, si vous avez un chili, il est qui? Marie, il est qui? Pona nini? Pona motema na yo moko. Mbisi pona ngai te. Kote mtu mbisi, ah, na pesa ba imamu, ba bolia. Eh, kasi, nani oyo ko pesa ako mwaka yango? Na tuli ba mbisi, matango ko pesa mtu mbisi, ako sana, ako mwaka kune, ako tumba. Eza soda ka Rabi Adam na Ibrahimu te. Ya Rabi Ibrahimu na Adam na Zeraki, periode na bango, okei, na ngombo, otie soda ka wana, moto yeye likolo, yeye ko zikisa. Nesi, signe ya kona kisake sala kana wewe ndimami me periode ya to Muhammad ezali sisi bongo te pesa watu balia pesa na pesa na ba groupe ya kolia bongo wapi iko lia makaka hata o pesa ya kolia ka ona ndie siko pesa watu balia ozo bula yo ko provision ya bula ina ma zama no bidi ina ma zolaka fukara pesa ma no bidi na na lu huma wala ni ba aha wala kiana lu takwa mingum. Tango so boma ta bango ko leidi zame ndia ko lia. Ko pesa zame yadi. Ba tu ne bango lia. Meme mana zaka, ba tu ne bango lia. Na suki ya zame ali bisabiso, ati abiso ba ngwa ba to ba zoka ba sa ba sa ngo. Wa sallallahu alaihi wasallam Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Alhamdulillah rabbil alamin ma imedi abak sapona makamba ya sala ya bisabina ma ko assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.